Shalom, shalom, shalom à vous tous. Shalom la famille de FF Samba la servante. Shalom à vous tous. Côté nyos ezwamiyo ba vrai nyos FF Samba la servante. Nzamba pambola bino. On est ensemble avec vous. Je vous aime, je vous love bien. Nzamba za bien kandina lobara. Ndeka na basan nzambe mobulu. Nzamba zo sala ngana grâce. Nzamba zo batela apesi ngana lisusu opportunité mona esu mokona lelo to pambolika nzambe kandina lobara san nzambe mobulu. Nzambe wana a continue ko sala ngana obulamu. Donc to persévérer kana ba prière. En tout cas nzamba abolingo bandeko. Toka amana nzambe sans nzambe na baka mobulu souffle de vie otozanango eza nzambe ni mutazo pesa biso nzambe ni mutazo protéger biso azo épargner biso na ba danger d'une manière d'une autre. Donc tozaka obligé ya kokumisa nzambe wana po nzambe ana vraiment azama la mpona ngana yo. En tout cas, na pamboli nzambe. Merci na ba vrai nyos FF Samba. Ba nyos surtout boza ko s'abonner na fondation FF Samba. Eza ya biso na bino. Le biso na bino to sunga bana oyo ba orphelin. En tout cas, biso na bino to sunga ba femme veuve. Donc nzamba ozanga te ko pambola ngana biso na bino. Donc eza musala nzambe atie. Mutu nyonso s'abonner na chaîne eza neto bakisi un plus na vie ya bana. Tozana pona osaka musala o nzamba atie kati na biso po ko soutenir œuvre oyo pona orpheline zawana nzambe apambola ben nyonso tu oyo bozo soutenir œuvre oyo. Merci à vous tous. Nzamba pambola Godé Tabutabu, Nzamba pambola yo Bobet Bobozo Bibiston. En tout cas, bah nyonso tu ya vrai FF Samba nyonso o nyonso bozo contribuer na œuvre oyo. Donc soutien na bino ezo sala vraiment kitoko. Bo s'abonner, liker vidéo eza kitoko. Nzamba pambola bino bandeko. Ndeko msusu abengaki alobi FF Samba nazongi suma sima abi FF Samba makambulo baki wana ke ndeko basi mususu bandeko mususu abasi omona leki azobima na mobali ya grande sœur. Donc abi eza vraiment ba réalité abi camarade na épée. Donc moko ya camarade na épée likamwani komela camarade na leki na uta Afrika ye ya boye akomo mambali ya grande sœur na ye. Mais grande sœur aboyi ke batu ba ye ba leki sa mwa zipa ngokara bongo. Donc abi FF Samba eza ba makambo vraiment zo salama. Donc o zo salama na ba vie na biso eza vraiment kitoko te. Tango leki aye oyepa yaya okomisuko bimambala yaya. Donc eza vraiment biloko moko kitoko te. Donc nzamba pambola bandeko nyonso na ndeko yo lobi likambo oui tozo ndeko msusu apesi mwa likambo ezo pesa soka mayele po te bande nini ya kozalela po sanzambe na baka mobulu ezo sa ngana ngolu ezo pesa biso mayele ya ona baka to priya mingi parce que nzambe alobi o nyonso aza pana ye akozanga komona loboko na ete. Bandeko tozala vraiment mutema malamu toyeba kozala na kimia na bavi na biso kimia leki nyonso na yebisa bino bandeko. Ndeko moko aza komitungisama oye ndeza wana ndeko wana ndeko moko azotambusa kombo na ye na ndenga mabe azobenga parci par là o ndeko asali boye o ndeko wana aza boye na yebisi ndeko ngabi ndeko yango makambo ozoloba oyo eza nango facile te mais eza babiloko ya kolanda te. Yo zwa kaka garder silence yo ko kipete babilo musu ba kipate bandeko poso ozolanda babilo mususu ezo comme ça ba distraction moko ezo comme ça na point que o réagir mabe na bandenge moko ya malamu te. Yo na fse ka ndeko yo garder silence oza muto priaka tika onkala maboko nzambe. Le seul conseil nga na pesa ndeko yango wana. Donc kita ye moko soka kolinga kosela bongo bien soka kolinga mimona ndenge ya brutal baswana na muninga na ndeko wana. Donc eza mabe bandeko totika ko blessa baninga totika pe ko salga ko blesser muninga ye kutu boye eza kitoko te. Donc nzambe apambola biso na ndenge azosunga ngana yo tomoni susu mokona lelo. Problème eza mama na likamba ndeko. Ndeko mwasi alobi problème ekoti na kati ya libota na bango problème ekwe na kati ya libota na bango eza likamba grand frère na ya mobali. Grand frère na mobali aza mutu asambelaka abi FF Samba grand frère na nga aza frère asambelaka. Mais moi so grand frère na nga kuta na ye mawa trop
mwasi moko compliqué apesi nga na ekolo me moye naloba ngo na boye eza te bandeko moye naloba kombo ya ekolo wana public eza te mpo bato ebele akose retrouve na ekolo wana donc eza na bikolo moko oyo vraiment ezaka mpasi ekolo wana ekenda sango mabe kwa donc aza ekolo wana ndeko wana abi grand frère na ye banda lingala mwasi na ye wana mwasi mobimba soka uti musala azonga na ndako te soka uti musala akenda na bakamarani bakina komela masanga après komela masanga azonga mosusu mpo mobali avanda bi grand frère na ye avanda apa na bango donc siko nde bazwa ndako bakoma ovanda epa na bango epa bango ntango babalani donc ava babalana bazali kovanda na apa na bango epa famille ya mobali donc mwana mwasi wana mwasi semeki na belle sœur na ye wana donc soki awuti musala azwi na bakamarade na ye balekana nanu esika omela masanga bameli mwasi yango baolinga babala atalaka ata ere akozonga te akanisa ata teke atikaki mwana banda ntongo kenda awuti musala efo azonga alambela ata mobali donc ezalaki vraiment pasi abisoki azonga butu tard mosusu famille donc epa bamobali babokilo tout le monde balali donc mwasi wana asotaka mire aparvenaka kosote mire asote mire mpo nini akota na kati ya lopango tala bandeko lopango batekangami mpo babokilo donc mwasi vraiment eza pasi basi ya boye eza malamu te bandeko abi asotaka mire ekolo eza ekolo moko malamu te asotaka mire akoti après azwi abeti port abeti fenêtre a chambre na bango sika balala na mobali na ye mobali mona alamuki afongoleli ye porte bakoswana na mobali butu na ntongo alamuki akeyika na bakwiti na ye wana ka nde eza so mutu alangwe ayaki na kwiti nde eza na ntongo asokoli so ake esu mosala deza makambo eserepetaka ere nyonso sikoyo ekomi ke babalana lokola grand frère na bango alobi aza frère en tout cas alingaki mwasi na ye mingi alingaka mwasi na ye mingi mpo baza ti lelo bakoma préparer libala na bango grand frère na papa debuyaka avi na ye bazo préparer libala ekomi na moment wana nzoka nde mwasi ya grand frère na bango wana azwaka nde bamibali mosusu grand frère na bango ayebaka te kaka nde bango nde bande bazalaka wana abita mpo ndeko mwasi aya na poto abita azali na kine monaka bato bazo kopesa rapport tomonaki mwasi ya grand frère na wana boye na mutu boye ebande olekelaka boso bebisi grand frère na bango mona akangelaka mwasi na ye me elekaka bongo baye kokoma ti na niveau ya mariage esengi ke grand frère ya bango abala mwasi na ye sikoyo balingi babalana na mwasi ekomi vraiment quelques semaines etikali abi ba 2 semaines à 3 semaines bandeko eza pasi mpe mawa donc ndeko wana mwasi ya grand frère na bango wana azalaka nde na mobali mosusu abimaka na ye apres mosala azala makambo na akendaka donc asala erreur soki jour yango azongaka bana bazoprepare libala abi déjà bazwi sale babongisi makambo nyonso bakaboli déjà bainvitation nyonso babongisi tala degré wana sikoyo bazosala civil na bango na religieux mbala moko babongisi deja makambo nyonso bake mpe deja kopesa mbongo ya libala basaki deja dot basali makambo nyonso komi sikoyo religieux na civil ndeko mwasi aye kozonga na ndako azongaki malamu te awuti ane kobima na mobali mosusu aye na ndako na semasa mobali mosusu na kati ya nzoto ne bandeko ekolo eza malamu te ndeko mwasi ozobaka bi ekolo eza malamu te bon ça dépend mutu mpo akozala na ekolo wana c'est pas tout le monde bakosala ozomona mpo bamakambo wana ekipa bo mpo nanga ekipasio ekolo te mais ndeko mwasi aza koinsiste abi ekolo wana mpo ekolo yango ekenda sangwa mabe ekolo wana perso lobika ekolo oyo déjà ebima dia na réputation mabe ekolo yango donc ndeko mwasi aye ntango aye azalaki abosanaki kosokola azalaki kala mwa bakwiti nde kaka ndenge azalaka nango ndenge comme d'habitude ayaka chaque fois donc nde mobali aza mpe ka mwasi na ye te mwasi aye akoti na ndako nde ezala kaka akushe na mwasi na ye eye kosala nini mobali ake découvrir semasa mobali mosusu na kati ya nzota mwasi na ye ezalaki mpasi pemba mobali alela mobali atomboka eza nini oyo kindoki te oyo nini oboye na boye mobali akopa mpo mobali ayebi mwasi abi bavandaka na mwasi baumeli bana ebele mpo mobali ayebi mwasi ntango ovanda na mwasi na yo bolalaka bolamukaka oyebi mwasi na yo ndenge bozalaka bovivre nde ezalaka mwasi na mobali nyonso kaka nde esalamaka entre mwasi na mobali mobali oyeba mwasi na ye bien mwasi mpo oyeba mobali na ye bien mais ntango mwasi oye na biloko ya bongo wana na boza epe babokilo
et puis aboki lorsque moi sozo sama kama bongo seulement si muso mobali muso uchi na ngoli banda oye na ngoli suna kati ya ndaku abosa ki sope ko sokola na ba kuti sope ka nzambe azanzambe eloko nyonso sozo sala ngona na kobombana ezala mukolo nzambe obiso na poisa bandeko ezaki jour wana nzambe abimisaki moi sa grand frère na bango na poisa bandeko c'est massa mobali mususu donc mobali a sentir que moi était ezaki pe terrible. Donc ndenge sala mek sope donc ndenge ndeko moi ça le baby ndeko moi ça le bike moi sa grand frère na bango andimite ke a sala a pangusa ki a pangusa ki te de zalaki kaka ndenge kaka ayela ki nepe eza soni makambo mais to sola okara donc pour moi na kota vraiment na mozindo na ke na opela ba terme ndeko sola ndeko moi c'est zate na mema ngo kaka po bino sunde bozala bandeko na bike ozolanda nga bandeko bozolanda na bike bo comprendre ndenge ya ndeli kambo ekendela donc c'est maswana moi ça y na onanda mobala tomboki ezaki vraiment kitoko te ezaki vraiment malamu te nde mobala ya kosuki wana te na tongo balamuki moi ça kende musala te mobali kande ezalaka bwe mwana bango ya muke ya mobali akende so kofungula saki ya mama na bango azopanza azoluka so ipe loko ni mwana kende luka kuna mwana azobimisa biloko bwe photo ya mobali yango na ye mwasi yango ebimi lisusu na kati ya saki tala bilembo ndeko wana alobi grand frère na bango asambelaka mais tant que grand frère na bango amoni ya biloko amisu nzambe mutu apesaki bilembo wana mpo nini akabwana na mwasi wana mpo mobali asambelaka aza frère. Mais moi ça semble là, moi c'est qu'à via masanga. Mais Babylone musu Bible Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Si quoi na bilo kwa boye, mobali eno kangi moi sina sema si mususu mobali mususu ayeli ona ngolanda. Et ceux qui wana te, car le même boutou wana na tongo na ngo kaka. Mwana azopanza saki ya mama na bango, ya mama na ye. Abimisa azobimisa biloko photo ekoko ya rate kwa e tombe beka mobali ya ndeko ya mwasa grand frère ya ndeko mwasi azokota na chambre azomona alobi azokangela siko mwana poni ozopanza biloko na saki ya mama biloko kulo zoluka nini leta mobala bandi kolokota biloko azongisa na saki tanga gangeli mwana atala ba moni photo nini mwasi na ye na mobali mususu mwasi bazoninga babala dans 3 semaines bandeko okani na mwasi na semasa mobali mususu na butu na tongo na ngo lisusu photo ebimi na mobali mususu okindoki te o eza penza kindoki bandeko mwasi yango baloka ye ou bien ndenge ni bandeko tozokende bolandaka na bokebi ndeka tosolaka po tozaka kosola po babilo mususu epesa biso mayele na vie nde eza wana mobali avandika akimia esalaki mobali pasi mobali azwa yango akoki te aye kolakisa bandeko na ye alaki papa bona po eza pa na bango ndeko abi pa na bango ndeko deja azana aya deja poto mais atikaka kaka semeki na bango bavia kosotaka bamire via komelaka masanga kande na explikaki bino wana eye kosala ye aza deya na poto mobali azwi bafoto wana abimisi yango papa amoni mama amoni bandeko nyonso to ya mobali abi famille na bango nyonso to bandeko nyonso bazalaki na kati ya lopango bavanda pa na bango bamoni makambo wana eza pasi mwasi avandi kimi akangami na chambre azoko kobima te mobali tension na minute mobali asali crise bamemi grand frère na bango na hôpital libale kala mingi te bazwi mpe deja baparrain nyonso ezalaki vraiment bandeko bien préparé bika libala soki bozoprépare libala nde ezala kaka bobongisi makambo nyonso eza deja en cours ezala kaka date ekoka mpo libala esalama ezalaki vraiment pasi bandeko soro nde bayeko benga pe ndeko mwasi pe asepela nango te en tout cas famille mobali batombokaki babike baparent na bango bazwi décision babite mwasi oyo il faut azonga pa na bango babengani mwasi wana balobi mwasi wana il faut azonga pa na bango babengani ye bazwi mwasi bazongisi ye nanu pa na bango yana bango mobali kobela azokoka te bamakambo yango ezosala émotion famille balobi bango nyonso to babi yaya nde eza boye tika mwasi oyo aza mwasi akobala te bilembo oyo bowumeli na mwasi oyo boza na ye banda kala bozala mwasi oyo banda kala me mwasi oyo tala makambo aye kosala yo tala mwasi makambo aye kosala yo aye kobisala bamakambo moko oyo ya kitoko te oyo ezolakisa bilembo ke akoki komemo meme na liwa bandeko tolanda na bokebi bandeko kaka nde nalobaka
yana bango avandi wana 3 semaines kaka etikali ya libala mwasi ya grand frère na bango azongi pa na bango famille sikoyo ya mwasi bayeba me libala kala te yo ozongi mpo na nini mwasi kuna azoko koloba te yango famille ya mobali baye koya sikoyo e famille ya mwasi baye koyoka ndenge nini mwasi mwana na bango azongi makambo nini elekeli bango na mobali po mwana na bango azonga ezalaki vraiment pasi après tant bakomi bafamille ya mobali baye koloba bafamille ya mobali vraiment balobaki nde baye kobenga baye koya wana sur place baye koyebisa baye kotuna likambo eza nini nde baye koexplike bango famille ya mobali bavandi réunion na famille ya mwasi baye koloba tala boye baracontre makambo nyonso tuni esaki me babia biso mwana biso aye kuna alobi eloko moko te totuni ozongeli nini alobi eloko te famille ya mobali babi akoloba nini parce que asali makambo soni makambo mwana bino asali eza soni do ezokende ka na ekolo na bino do ekolo na bino egali makambo ndeko na bino mwana bino asali ezalaki soni mpo na famille ya mwasi bazwi mpe foto wana baye kolakisa famille ya mwasi babitala ndeko mwana na bino akendaka mosala tala azalaka na mobali mosusu abimaka na ye tala foto bakangi na mobali yango oyo famille ya mwasi wana bazanga likamba koloba ndeko mwasi alobi famille ya mwasi bazanga likamba koloba bakitisaka mitu na se bakomosengaka bolimbisi antuka bokilo bolimbisi wana deja predote wana deja dot basi bapesa dote se salamaki wana deja do badotaki deja mwasi ya grand frère na bango bapesaki deja mbongo ya libala esi epesamaki bandeko epesamaki sikoyo basi balie mbongo ya bato sikoyo bazozela kaka jour J wana ya religieux na civil famille ya mobali balobi tokosala ndenge nini famille ya mwasi balobi tokosala ndenge nini famille ya mwasi bakomi kaka kosenga bolimbisi eloko famille ya mwasi bande osala kaka bolimbisi babiso bafuta bamonde me bamikolo etikali mokie famille ya mobali babi libala ekosalama te biso vraiment soki bolia na bino mbongo bolia na bino mbongo tokorekipere biso tolingi so mwana na bino te mpo azonyokola mwana na biso soki mwana na biso sikoyo akufi ozomona teke biso mutokoperde bino bogarde mwana na bino azosala makambo soni na kati ya ndako libala eza kitoko te dezolakisaka ntango bakozwa ndako bakoki kovanda bango mibale na mwasi seke mwana na bino akonyokola lisusu mwana na biso makasi ezalaki pasi famille ya mwasi sikoyo mpe basimi nzela bakei me yaya wana mobali ndeko mwasi alobi abengi grand frère na bango alobi nde eza boye libala yango mpe esila nango kende korekipere mbongo na yo oyo boluwaki sale nyonso tu bavoile nyonso tu nde makambo nyonso ndenge elekelaki antuka bobanda koannule makambo nyonso esila ozwa na ota na yo vanda otuna esu nzambe okotela mabondeli nde nzambe akogide yo ndenge nzambe akoyebisa yo soki isagika mwasi wana obi mwasi mosusu me ndeko mwasi alobi abi ff sama ngai nde naza boye mwasi wana touti na babanda ya grand frère nanga kala nayebi ye soki moto kochange akokochange mais achangeaka te donc c'est-à-dire eza comportement ya ye donc grand frère alobi eloko te avandini oleki na ngai nayoki koyoka yoki na bajour ezopusa nango pete bajour ezopusa batikali na combien batikali na ba 2 semaines presque 2 semaines 1 semaine et demie yaya alobi non il faut ka bala mwasi na ye ya alobi akobalaka mwasi na ye na minute oyo ifo abalaka mwasi na zai na likambo asala te ye aza moto asambelaka akobala mwasi na ye alimbisi mwasi na ye nani akoloba famille etomboki eza nini boye na boye famille balobi ye yaya alobi non mobali alobi kaka ye kaka na mwasi na ye akobala kaka mwasi na ye abi mwaye anile makambo eza te bandeko eza pasi ekei bongo makambo ekosalama mwasi yango avandi kana opa na bango ekomi jour a civil ekoki jour J famille ya mwasi baye na mwana na mwasi baye ensemble babi baye kofuta amende mais famille ya mobali balobaki te biso toza na besoin amende te tokozwa te toza na besoin te toza na besoin ne mwana bino azalama atia mwana biso à l'aise toza na besoin amende te mpo si kofuta amende mwana bino akosala esu bétise wana se répétera kaka osomona toza na ntina amende te mais il faut bosolana mwana bino lokola mwana biso alingi kaka mwasi na ye sikoyo biso mpe toboyi bo tosala nini ekomi likambo bango mibale mwasi na mobali apres bazongi suna mwana bango
2 jours wana ekoki basalaki neti civil ndeko mwasi abi civil elekaki vendredi après samedi nde ezalaki religieux etambola ya bongo nde basalaki makambo na bango après ekolekala basali mpe feti eleki me abi ya na bango azalaki vraiment ya kokonda ya na bango azalaki vraiment na pasi na motema feti eleki me en tout cas yaya azalaki vraiment na kimia te basali feti mpe nde ezalaka kaka ekosila baye kozonga susu na famille epa na bango kaka ndeko mwasi abika pa baparent bazongi na wana na tanda bazoluka ndako bazwa ndako ndeko mwasi obika ekolo yango mpe soni te mwasi aya na bango misu kala yo kaka soni te azongi na ye ka ndenge azalaka baninga azalaka te bongo ozongi oyoka ta babelle sere bambanda no mosusu soni ye ayokaka ne soni te ayokaka soni te après baye nani wana ntango bawuti libala bavandi wana après 2 jours 3 jours baparrain na bango bazwi bango bake kovanda sikoyo mpe baparrain basalaki au moins 2 mois epe baparrain na bango sikoyo baparrain nini bandeko na ngai yango ava kobala ava mpe kozwa baparrain ifo kotunaka volonté ya nzambe oyo ye celui qui trouve une femme trouve le malheur balobi bonheur te balobi celui qui trouve une femme trouve le bonheur mais ya na bango eza malheur avivre na mwasi moko ya malheur po aza mwasi malamu te bazwaki baparrain bandeko baparrain na bazwi bazali basalaka na mwasi na ye de basalaka na mwasi ya na bango na mosala esika mwasi na bango asalaka esika bazwaki baparrain wana baparrain nini bandeko po parrain ngo azalaki na mwa bazalaki na mwa niveau likolo azalaki neti mokonzi na kompani esika mwasi yaya na banda ya kosala mama na ngai batunaki ata volonté ya nzambe te bandeko baparango susu bamela bapayen lisusu ya kosakana te baye kokende kuna ntango bakomi kuna alobi ya na bango apengwaki deja babandi komesika na 2 mois na ya na bango aza fra akendaki kuna ya na bango akomomela nde masanga donc baparin wana bakomi kovanda penda na ndako baparin wana basalaki 2 mois presque 2 mois na ndamu nde alobi anatanda bande koluka ndako yana bakomi komela deja masanga kuna kibonzambe eza te kuna miziki ya mokili babimaka na bango na biyenga chaque weekend bakendaka kinkole bandeko chaque weekend bakendaka kinkole na baparrain soi-disant baparrain bandeko bakendaka kinkole kosala ambiance bakei bazongaka vika ya masanga ti baye kozwa ndaku baye kokoma na ndaku na bango banda wana bia na bango vie ezalaka su malamu te ya na bango akoma ne vie ya masanga bonzambe ezalaka lisusu te pa ya na bango kasi akozala bonzambe ndeni bandeko mwasi onanu ya na bango aza na ye mwasi mabe mwasi na ya milangwa yo kanti so oza mwasi mabe eske mwasi wana yo ozala malamu na vie non mwasi wana soko oza makasi mpe na bonzambe makasi te mwasi wana kokwelisa yo tomona ba Jezabel tomona ba Delila bakwesa ba Samson do tomona basi oyo penza ya mabe bazali ozomona neti basi lokola mwasi ya ndeko ya grand semeki ya ndeko oyo belle sœur na yo ndeko alobi apesi lisolo oyo eza pasi alobi banda bakoma mpe na ndako mwasi yango akendaka mosala azwa na ye leki na ye tie na ndako leki ana moto asala makambo nyonso ye azalaka na tante ye ka mosala masanga lokola na mobali bakoma mpe kaka mbiasa masanga makambo mobali mpe esimbaka nango lisusu te mobali mpe abwaka bonzambe na mayo wo bonzambe ekweya mpo nini akutanaki na mwasi malamu te yana bango mpe mosala ezopesa lisusu te abi yana bango akondi akoma lokola mokolo moko boye donc okondima te soki apesi age yana bango wana malgré aza deja mokolo mais akomi lokola ndire soki mutu soki age nini mpo nini mabe ezali bandeko mpo nini yaya na bango alingi kaka kangi na mwasi ya mabe ifo totalaka bandeko baparrain nini bokozwa soki bazwaki baparrain oyo bayebi nzambe soki baparrain na bango bayebaki nzambe me benge basunga bango msu mwasi aya na bango wana engaka changer me bake kota su na baparrain moko pourrir baparrain moko bake kokota nde onayebisa eza likambo ndoko mwasi alobi eza pasi ti lelo alobi ti lelo bazali grand frère na ye baza kaka na mwasi na ye wana alobi akoboya mwasi na ye wana te mpe mwasi ya grand frère na bango azokontinue kaka bavie na ye wana aza na ndako ya libala me azosala kaka mobulu na ye ti lelo yana mpe makambo emarchaka te yaya abunga nzela yaya asambela lisu te
yaya longwa na nzela nzambe alanda lokola mwasi bakoma via baba via masanga bazwaka tata ya kolandela mwana bango te mpo mwasi deja azaka na bana na ye abota deja ava bana ne mibale esi bakola siko asangisi na bana na ye mikolo deya bakola na mwana baboti na mwana grand frère na bango bakomi neti 3 bavanda na bana wana me baza kaka na vie ya mabe bandeko il faut yeba mwasi nini ozobala il faut yeba mobali nini ozobala il faut kokutana koluka kotuna volonté ya nzambe epuis mpe parrain il faut koyeba parrain nini bokozwa bandeko baparrain likambo na baparrain nde makambo ndeko mwasi mo balobi abalaki ntango basalaki mariage na mobali na ye bazwaki baparrain parrain wana mobali aza mosali ya nzambe aza pasteur église moko ya monene moye mpe na ntango kombo eza te basama église moko ya monene kaka kuna ya kongo sikoyo na église wana monene basama nde bakabolaka babranche etout batinda mobali na nani pasteur wana na kote mosusu na branche mosusu akambandika baselile ezalaka sikoyo mwasi sikoyo ya pasteur yango soit disant mwasa pasteur alataka bamini mwasa pasteur asalaka nde makambo pilikili mpe kaka ya mabe après bazwaki bao bapare bandeko mwasi wana eloko nini eke osala pare basimbaka bato na mariage bato batalaka kaka parence pasteur bato ka mobali abanga nzambe me mwasi ndi abanga nzambe te mwasi kitoko kwa kolene eloko te bandeko me mwasi aza na molimo mabe abengaka ye ndeko mwasi abi mwasi ya mwasi pasteur abengaka bato abenga bango bane bashu abi abenga bango bashu Meloulou, bonjour Meloulou, comment tu vas Meloulou? Abenga banka Meloulou. Mam bandeko. Sikoyo mama pasteur wana moyibi. Bato nyonso basimba na mariage bavandaka te bakimaka. Soka basimbi bino ya mariage boy. Ndeza bapare mutu bazwaka bakado jour ya libala. Donc mama wana marraine wana yibaka. Ayibaka mwasi bandeko mosusu basimbaka bango bayibaka bilamba bamaputa bapesaka yiba oyo ndeko mwasi alobi bapare na bango bayibaka bango nini mbongo musala ya fi wana esika asalaka alobi fsamba bisika na banda ya kosala bapesa enveloppe bakoma mpe akombo ya enveloppe ya malonga bapesa marraine nga mo mpe tozomona na mobali na nga marraine amelango to konte mbongo après mariage mbongo malonga te mbongo ekenda donc marraine ana yibala telefone ya mwana mwasi wana bandeko après ntango bazoluka babengi marraine telefone yo moto osi o te aye kote na tana oyo eyaki par accident oke moyibi mais mwasi kitoko mwasi a pasteur mais moyibi bandeko eza pasi na makambo ya marraine donc ntango ozozwa eso baparrain to botuna volonté ya nzambe bandeko il faut totuna la volonté nzambe parrain nini batuni bakoparraine bino c'est grave neti couple mwasi na mabe alongolisi mwasi mobali na bonzambe mobali akoti na mokili baparrain lisusu baparrain moko pourrir baparrain wana baye lisusu kokotisa sikoyo baparrain bon conseil ni baopesa bamona obata masanga bandeko eza pasi mingi yango ndeko mwasi alobaki FF Samba partage lisolo oyo esunga mpe bandeko mosusu oyo bayoka likambo ekomelaki grand frère nanga ti lelo alobi grand frère makambo esimba te souffrance na souffrance na minute onde na oloba na bino bandeko ndeko mwasi alobi grand frère na ye bazongi lisusu epa lopango ya famille bazongi lisusu epa na bango na lopango ya famille parce que esika bande ofutela mosala ya grand frère na bango ezosimba te moya grand frère na bango afuta ndako eza te bandeko malheur muna na memeli grand frère mwana ndeko mobali malheur eza mwasi bandeko oyo penza oyo balobi celui qui trouve une femme trouve le malheur ye penza ezalaki malheur mwasi aza malheur na minute oyo toyoba bandeko bazongi chez les baparents bazongi su na famille ya mobali bazovanda kaka kuna bombongo eza te mosala yaya bango ezomarche te yayango mpe alingi kososola te zonga na bonzambe rien bandeko tala diable yango ntango toza bana nzambe il faut kozala toujours prudent même bible bi soyez prudent comme les serpents donc songo yo sambi tende tosambela bandeko tobenganaka bamilimo mabe bamilimo oyo tobenganaka bazalaka na kanda na biso moins d'erreur ntango yo ozongi na mokili nde bakosaka na yo alobi grand frère na bango alingi lisu via osambela te donc azalaka na tante na monoko kaka na osambelaka na sambe mais rien na minute chez les baparents bazongi chez les baparents sikokita ya na bango
a garder kaka mwasi wana azala kaka na iba continuer ka na vie a pasi mwasa ya grand frère alingi pe via kosambela te banda masanga ndeko mwasa bi banda zaka na Congo ayeba mwasa grand frère ba via masanga ti aya poto atika yeka na grand frère ba via masanga ti lelo combien d'années ndeko mwasa bi awumeli na poto ti nde baye kobalanda babanda na bango kala melibali yaki kosala makala mingi te eza pasi bandeko nzamba asunga biso yango oyo nazalaki naona sola na bino yango wana oyo ndeko mwasi apesi mpona ndeko mwasi oyo asali makambo soni basi alolengo aboye ekolo bon nayebi te nga mpona nga nakoloba ekolo te parce que mutu mosusu akosa mpe na ekolo wana akose comporte ndenge ndeko mwasi oyo asoki kose comporte te na libala na ye c'est pas tout le monde ezaka ateka ekolo wana loko ekolo wana ekenda na kasha mabe ezaka ekolo non moi je pense pas eza comportement siko kaka ya mwasi wana nde yana bango abeti libakuli ya mabe na mwasi ya mabe yango wana makambo esoko se passe na couple na via yana bango azangi kimia na bomoi na ye yango nzamba pambola bino na linga bino mingi en tout cas bo s'abonner bo like video nzamba pambola bino en tout cas mbote na bino nyonso to mona ni mbala sima ba gros bisous na bino. Oyo zona, la moko kuba, oyo zosala, la moko zuba,